à tous nos internautes, un grand merci à tous nos téléspectateurs. Nous, c'est Congo Révolution News, la meilleure chaîne na temps professionnalisme et ça appliqué. Voilà. Nenge na lobaka na monoko ya mboka wetu aujibim pa la maison à tous les louba, moyao à tous les tétés là, mi baramona bangwande et la kao on a combattu tous les mangos. Bana ya boma pa deux, bana matadi ni faso na beno na nkandu na kinkala ebwe beno bangwa shinamunu ya bondundu jamais na bosana bino na kikwiti wana bangwa shinamunu benuke mbote. Voilà lelo préoccupation na biso lokwa tozalaka proche ya population biso pa na biso a commentaire ezalaka ti nayebi ke baimboka ebele bokomela ki biso boyebisi biso Fachi Béton il faut abeta na bino bien communément ndenge tolobaka azui pouvoir oui mandat liboso esili mandat ya mibale peuple azo continuer kolela peuple passe ezo kota en fait tozalaka nde baaméricain ou bien pays au colonisera biso ezalaka nde États-Unis parce que dollar réseau soit ampleur na ville province de Kinshasa peine étendu mobimba il y a République démocratique du Congo panier aménageur eza en danger en fait yango moni to yaki lelo to yoka ba maman maraîchère ba maman commerçante ba commerçant ambulant to yaki bongo to yoka bango lokola awa to lobaka vérité ponga sina bisa bino le roi tellement yara olobi vérité bacho na kumba nga na oparataka mbango lo wa momesano let go tora ba mère tozonga. Maman mbote yaya maman tomoni biloko eza ya komata difficulté nini bozo kutana nango par rapport ya côté car vraiment maman yaya biso tozo kuta mokali zwana transport moto gizi comme 2600 tozu na pasa ti exam 2000 francs sikonde moi pe tozo so biloko na cher kama mopikwa ya nini ya masango tono so mango 500 lelo comme 2000 oye ko to so tie 2000 clients zo déclarer biloko mata boy na boy za biso te biloko lezo mata zo ba te so izo kuta position ni so pe ndeni o te dollar za ko mata bino boy ya mwa mama biso pe tozo teka tozo mata biloko vraiment tozo mona position ezate mopikwa matembeza ki 300 lelo tozo so mango 2000 francs yango to c'est matembela on bozo somba 2000 na mopiku moko suko bino moko ba mama bilona o ba bengi na lopoto ba mama maraîchère suko yo sali bilanga na yo ekoli obuki est-ce que pona kosunga bana mboka yo kotsa mopikwa 500 te kasi mama na kosunga bana mboka to boyi te mais suko nde nazo sala bilanga na zwa mutu azo sarcler mbongo mutu azolona mbongo mutu azonga matiti mbongo sikole na osbeta calcul nyonso na ekokatele so na tie mokala 20000 ezosimba te fana matana tie ata 100000 so na tie 100000 koto oyo na kozwaka mwa likuta so na tie 100000 te mwana azwa likuta ezate via biloko na nyonso nde koto bezo zomatsa na mutu azolona papa azwa te dollar eza komatsa na zwiboy esimba te ngape sikona ndenge na ngape na ye na matisipe talaka nde tozosala eza biso te mama eza gouvernement nde ezomema biso position tota na dollar ngona mbela nini okoko pesa na mokonzi ya mboka wa azolanda o na minute oyo papa mokonzi ya mboka na biso mbela nini okopesa na Fachi Béton ana kutu muninga na totanga na ye bon fola masolo muninga na totanga ye na Pascal wana totanga na Fachi Béton bango bano vana na ngangwele biso vana na ngampani bango biso zaki direction moko totanga na ye na kweya nani na place atie saute mouton na ngamo l'école ezaki wana babano beko école makazu to bano tanga na ye wana ba devoir to zaki ba moko kongo na nga mbongweme ye to no bengeka Tshisekedi
Voilà, mbela nino ko lancer na collègue na yo mokonzi mboka po mama osali biso plaisir oza pena parmi bateau bayebi mokonzi mboka. En tout cas mbela nino ko lancer et pas collègue ancien collègue na yo o lelo akomi tata mokonzi ekolo. Vraiment maman merci. Eza mabongisi ya Nzambe. Lelo penzo ye awa pona tila pe mokonzi mboka collègue nanga o totanga na ye. Are zo totanga na deuxième secondaire. Na deuxième secondaire. Na ebite so lende na halo babu akoyebe ekolo wana me ayebi yango. Bango abano bana ngwele na kwe ya Mobutu. Obende na zoloba babano bana ngwele na kwe ya Mobutu. Me na yebi numéro te. Eza le bakanga bango na 1980. 1983 tokeli na bandeko nanga tokeli tala ye ba collègue so tokeli tala collègue moi ye ombombo bien ponga na ye tozaki boye bras droit nanga ba devoir mbo sala devoir boye abeti nga boye sala na zo sape ba devoir wana siko ele ba yeko kanga bango pe ba moneke comme te biso les toza approche ba camarade ba yeko yebisa ke mbo ba kayeba kisegedi pona ni ote papa ngo bimisa ki parti boye bo o to memani na ba collègue wana tokeli tala bango ba collègue wana na mbuni pembeni na bango tokepe tele bango tomone bango te ndako kokanga me babuke clôture babuke po ndako te babuke ka clôture toyo kozonga pe 3 fois tozoketa na bazongi te bandaka wana pe so ya yete na bano sala devoir so ya yete na bano sala devoir to mo ka so ya te so na sala devoir kande to kabwana ki to passer bango pe nande bakineki to siko yeba na lisute nande le ayeko koma mokonzi ya mboka nde toyeko yeba na nde ka mama nde lati na maluba nanga oyo vina na biloko nde zo mata papa mokonzi ya mboka nga collègue na mbo ngweme bongisela biso so ipe ko kele côté dollar so ipe ko kele côté biloko koteka tozoyeba te yo sala bongisela biso papa po to kele na mokili na biso to zo pe na maboko boye no bazaka mokonzi nyonso vraiment bongisela biso biloko ekita. Merci maman. Biloko na biso merci yaya na maluba nane na tindi aya ba pe mokonzi to benga pe ya kozwanga awa to memani nga na yo eza merci mama nanga merci. Tomoni pe marchand ambulant ba mama o batambwisaka biloko mama mbote mbote mama motuna na biso ezali boye dollar ezo mata se ko mata bino ba mama bosaka ba commerce ba commerçant ambulant difficulté ni bo okuta nango mama difficulté to okuta nango eza makasi po dollar e mata biloko nde to somba kuna pa ba indien e mati makasi koleka po lelo kwa ba ulia kabelo o tondo somba ngo ezali na ba 500 francs ba 12 6 nango ezali ba 3000 ba 2000 mais 6 nango ekomi tina niveau ya 5500 ba place misu ba 8000 ba place misu ba 7000 to somba ngo ba bénéfice malunga to mwa muta okakola 1000 francs mais so tie 1500 alo ba teka ngo 1000 francs ba iba te dollar eza yo mata dollar eza mata za ba pomade nde to teka ba tige coton ba glycérine eza yo mata makasi nde to tamusa bo to souffrir to mona passe poza na biso lo belote mbela ni okopesa mokonzi mboka po bientôt pe ba fête tokokota mbula sika kaka na mikakata na o bloko ezo mata se ko mata to senga na président biso mboka to ninge mingi amona Kongo ya mboka na biso akitsa na dollar ngana na susinda kitsa dollar nde dollar ezaki na se po to ke bien po dollar so eza na se osombi pelo na se oteka pe bien nde dollar eza yo mata boy osomba biloko bénéfice eza te makasi aza pe na susi na biso ya ba mama to keta to na bana ba tanga ba classe aza na susi na biso mibali misali eza te aza na mawa na biso makasi akitsa nde dollar nde to tambwisa biloko to souffrir makasi to nyoka ba transport cher tout transport ata social transport te transport eza o mata makasi ya tela mno ba transport lo te transport mutene ngo demi terrain 500 transport na transport comment on doit demi terrain transport comment on doit demi terrain makasi transport comment on passe demi terrain ba transport ngo eza ba transport ofuta kana bambo na biso biloko eza ya mata place ala vraiment tobeta sete azo na solution makasi ya dollar eza na se ekita po biso pe tozo to sunga lisungi eza te po nyonyo ko la biso makasi voilà mama mbote mama lelo toyoko kuta yo na wenze na yo awa tolingi totieba dollar ezo mata se ko mata bino ba mama commerçante eloko nini ezo sala que bozo teka ba bénéfice eza te en fait ba difficulté ni bokuta nango. Merci d'abord pour la nyonso. Donc la tomate, to comme sombango 120. Na 120 wana, soko yo otandi, ozobimisa tambongo yo sombeliti. Matungu le comme na 150. Soko otandi ezobimisa kutu te. Biloko abuti kutu ata soko sombi le kola ozo sombango 7500 yo teka 8000. Tiko zo se retrouver to ko cha mbongo ebele. Oya koteka oyo oteki ebele na ezobimisa isuti.
bamadesi wana ozomona osomi madesi 4000 otie 4500 ezosimba te tokoka ata kofutela bana minerval ata kotia mwa likelemba mpo te tokoka te tosenga mpenza président kota dollar akitisa ata mwa dollar mpo tozala bien dollar soki eza ya komata biloko osomba yango cher eyebimisa bénéfice te moi totangisa mpe bana eza te asunga biso vraiment towana mposa lisungi na ye vraiment aloba kote ya dollar ekita mpo bacommerçante na bacommerçant bazala mpe à l'aise. Voilà, toye kokuta mama na biso femme maraîchère aza na pondu aza na ndunda apesa biso explication badifficulté nini bakutana nango par rapport ya kosomba pondu et puis koya koteka na bamesa. J'aimerais bien que ye asolola na biso na chiluba mama weta mwa bana tujimo mwana bwase mudi panshije tumdi luta tulwa bumbwalu dollar mi bandi bikole ni bintu mbibandi ka bikole tutu lakaleji kikali ba kutabunge kikali ka bandi bikole kubwa changa chujin luta tumudi panishi bintu ka bena shibienda bimpa to bwalo makutama bandi bikole kabena bimone kaka bijito bijamu ni luta tulwa bunge. Papa mokonzi ya mboka akosa elo nini tutu jinjinga bwani dollar ifweke bintu bifweke bwani tumwana makuvivre bimpa ni bana luta tulwa bunge musoko ngati tu vivre bimpa to bwalo makutaja mabandi bikole wa mafweke timu akala bimpa bwakuje bimpa ni bana ukala bimpa na shomo kalasi kati mu minute mu bintu mbibandi franc mi bandi bikole kati ni mushindo atoto kweyela to yeye fumu wajitunga atwa ku ni mushindo ane bintu bifweke mushinga tumwana makuvivre bimpa ni bana. Voilà, toye na mama na biso oteka fufu to baki lelo eza ronde na wenze par rapport ya social ya ba congolais tozolia bien te qu'est-ce qui se passe économie en mboka verbe komika ya dollar. Maman bonjour. Bonjour maman. Maman tomoni ozoteka fufu ozoteka farine ya maïs ozoteka masangu difficulté nini bozozwa bino ba mama o botekela biso bashima fufu ya difficulté ezali ndenge to banda oteka biloko ndenge to oteka lelo te dollar eza ya omata transport eza passe biloko nyonso ya omata bakolo biloko bazoya lisusu na biloko te bazomatisela biso biloko cher fufu ekomi 250 000 fufu oyo tobanda osomba na 100 000 60 000 ekomi 250 yango na minute oyo tozosufrir makasi saki ya masango 250 000 sikoyo na minute oyo tokobokola bana ndenge nini tokotangisa bango ndenge nini so biloko wana eza ya omata kolia na ndako ekoma pasi kofutela bana klase ekomi pasi yango tooloba mokonzi ya mboka aloba ndenge dollar emati ndenge bamatisa biloko alobela biso akitisa biloko tozwa moyen kovivre na bana fufu eza ya omata makasi tosufri koteka mpe ya malonga toteka lisusu bien na wenze. Voilà, message nini tala caméra na biso yango na message nini okopesa mpona tata mokonzi ya mboka mbela na yo. Message na opesa papa mokonzi ya mboka ayokela biso mawa bamama toza na bana baotanga lisusu klase bamosusu bakati klase mpona mbongo eza ya omata tozonyokoma mingi biloko eza ya omata akitisa biso dollar ekita mpo biloko ekita tozwa moyen kovivre na bana biloko eza ya omata makasi ayokela biso mawa bamama toza na eloko te tozovivre bien te mokonzi ya mboka ayokela biso ayoka kolela na biso ayoka biso mawa akisela biso dollar mpe biloko ekita tovivre bien na bana na ndako. Merci maman. Merci yaya. Mama mbote. Mbote mama. A difficulté ni bokutana ngo na wenze awa. Mama tozomona pasi mama. Tokanda kosoma liboke batembele 1000 fois tokosoma ngo 5000. Liboke ndo tondosoma 2000 fois tokosoma 10000. Tozomona pasi. Biloko zomata chaque jour ngai tondosoma 2000. Tokosoma 10000. Pasi mama, pasi eleki. Fati beto ta biso likambo papa na biso, pasi eleki na mboka oyo. Ekola fufu tondosoma 2000 tokosoma 5000. Bénéfice yoso tozozo ke kala transport. Tozomona pasi papa. Papa na biso toza papa musute kaka yo Fati beto sunga biso papa ma Denise te biso likambo mama yo nde mama na biso mama toza mama mususu te kaka yo mama tozo mona pasi biso ba na bino tozo souffrir ba bazotanga bien te pasi eleki na mboka oyo tala mesa ba vivre ndenge ni kaya ngwana yo lesa bana kango etangisa bana kango ezofutela nda tozo sala bo papa nanga sunga biso Fati beto dollar ezo mataka ko mata biloko ezo mata dollar ezo mata depuis biloko ezo mata tozo mona passe asuki. Merci maman. Merci papa mbote. Mbote.
thème na biso ya lelo totamboli na wenze tozolobela par rapport à hausse ya prix eza tellement élevé mboka mosusu balobi eza par rapport ya augmentation ya dollar mbongo na biso eza na se nde yango wana bosomba biloko cher bino mpe fo boteka cher te eza mpona bongo te eya mpona bongo te eza kaka beke ya bakonzi ya mboka nde baosala makambo na bango ozo comprendre mpo soki ezalaki mpona bongo na bilo mosusu enge ekóma te ntango oyokóma seke ya bakonzi ya mboka bango mo balingi ezala bongo ozomona yango moni bato ndeti basaki ya bamakala bo to anda osomba ngo kombe 500 mais miso oso otuni omida 1000 francs ozo comprendre lelo te lobi to omona ekóma ta mosusu 1500 sikoyo bisanga tolia ndeni yango dollar emata ndeti nga naoloba mingi te maloba yango ezali kaka mama mboka oyo mwana tolandela eza te po tolandela bovotaka badepute ti bosalaka campagne ya badepute bovota badepute nga mama bo nasala esu te elo neti na osala te nalinga so osala babiloko wana te parce que so tobi toandela kolandela yango mutu pasi moke na vai na nga na ndaku nde nake mosa oyo ezwama na seni naleki nalanda mama mboka mpo ani nga na oloba esu te mpo patide akoma gardien suka na nga yango wana. Voilà, bomoni baimboka balobi nga na ko conclure émission oyo na koloba ete ba opposant na biso botika ba aventure ba o baza na pouvoir botika ba aventure peuple esengeli alia bien na esika o congolais ko kimate ba mboka mikie le roi Brazzaville congolais a okima kuna po social na bango eza ya malamu ba député na parlement population apesaki bino mandat ya okende ko défendre ye apesaki bino mandat te po yo okende na parlement osomba jipa bien osunga libota na yo. En tout cas c'est déplorable. Est-ce que na République démocratique du Congo toza na mutu moko lobe la population te toza na mutu moko boya ko lobe la peuple te lelo Kinshasa et comment vivre dans la diaspora ozande connaît na poto ozande connaît partout dans le monde. Il suffit qu'à l'Elisa Singa, moi 100, moi 200 ezali. À tous les combattants, au bois libanda mboka le diaspora, botelema. So to lobi, botika kuna boya to bundele kolo bondima te, boloba awa hamburger era ya pasima, et sengeli tozwa conscience, toyeba toza wapi, pe tozo kende wapi. Et bongo ya malonga ezalaka, ozo dirige ba oyo, bazana oko lia e bien na yo, o lia elongo na population. Ko diriger yo lia la mesa population vani na kiti le rôle na se mesa le rôle mboa j'allais dire pour alia ka ba miette c'est pas bien géré. En tout cas ce qui est soumasi azonité moi na mboka na lobby ngala okimaka mbangu po bobongisa